te balandi nyonso bazolanda ngai na ba chaîne nyonso pe mokili mobimba na pesi bino mbote belé bande konanga pasteur ba prophète na pesi bino mbote belé ezali ngai prophète pamuke luza yutunda kimbongila na iko yebisa bino ke boya ebelé na mololo otozali nango le 13 mars to bengi sibino boya ko vivre bikamo a solo miracle oya solo ezali mascarate po ebele baloba ki baloba kasi to yoka pe ba monate me ya biso to lobike to zola ki sabino bikamo a solo pet bozo mona na bililingi na mikolo nyoso to zoleka na bengi sibino uti Brazzaville Angola ozana maladi ko bomba maladi na ote yaka prophète pa mukasali sayo ongai na buta kate na bala kate na sala kana zwa kate na bengi sibino boya ebele na mululu oya sika tozo bongisa le 13 mars tozo prepara on na menkao en tout cas onyo sakoya kozala décider poto sala to kosala po na benga mimvuluzi o nzamba tindi po na kobikisa mokili mobimba bate bele baloba baloba oyo baloba me miracle o balobela to o balakisa eza bikamo a mascara kasi prophète pamkai po na kobikisa kolakisa pe komonisa bato mokili na ebike baloba kasi nzambo ya biso azali nzamba sala kana ndeko na ngai na ebiso ke yaka okozala décider to bengisi na menkao mululu wane kozala na menkao le 13 mars yaka ozana maladi o babalo na butu na bota kate vina nge changa kate o ngai balati sanga masque de vieillesse musale kima kati na ngai o ngai nazana prostate sucre paralysie o maladi moko bo faiblesse sexuelle makamuno e marcha kate yaka pa prophète pamuke azo salisa nyonso parce que nazali prophète a même temps nazali docteur tangu nzamba tinda ka mutu na mokili alongola ke lokote babike biso to salaka kasi biso to ebike bonzambe baye kolaka yango te bonzambe mutu abota makana yango vike prophète pamuke abota mana musala onde to lobike yaka na bilili ngo bozomona ezali makamba lukuta te ezali pe miracle mascara te mais ezali bikamo a solo o ezo kosalama pe o esalama ka chaque jour po biso to sala po na bota mina musalo na bandi musalo na aja muke na aja 11 ti lelo na za na 37 ans mabome zosila malade ndeke zosila maboma oye lelo lobi obiki lelo kaka oye ozu bikamo atiko take ezali teke bakwesa mutu kende tozo tala ke batuke bazoke zo mwa bakisi pa banganga pa bakache ozu mwa pape mushu soki mushwa obambaka batu na sende muto azu miracle solo amoni bikamo solo awa yaka okovivre bikamo solo en tout cas tozali kaka na komi na maluku ezala mo musika te kaka so komi na pascal awa yo uti ngalema kasavubu parsi parlant ba komi nyonso akincha batu uti centre ville to bengi sibino so komi kana pascal oyoka ba kamion ba bila bita meka ona ngambo masina wana kana sod muto so komika na ngambo wana oza wana olobi ozo oyoka ka ba kamion ba bila bita menka so matika na kamion bita komina wenze wana omona pankasi na ngeza wana so olobi ke na ke pa prophète pamuke so kitika na bita na wenze mwana nyoso muke mwana moto ko tune na ke pa prophète pamuke akomemoti esika bikamo ya solo ezo salama tozonga mwa muke na sima poto la kisabino ke te biso tolinga nati esika maenyo so ezale esika nguya ezaka makasi po kimia marambo tu po molinga ka kimia nde na bengi siyo soki oye okomona bikamo solo en tout cas TV za radio te bola nana ba témoignage kombo nanga mboka le Célé François nazaki na probleme ya accident na lokolo ba beki nanga ezali awa nyonso mibale na bika mwasi akima atikanga na bana ba beki ozomona nanga ezo bana ndako grand frère nanga ayeko lwe mutuka kozo nanga na kishasa na ye awa ole toki nde sika bazo benda bato makolo kuna toyeko se retrouver awa na musana banako sana kishasa balongolanga bache bato mususu siko tango na yoki bien na bandi ba démarche na bengi papa tango na bengi papa alobi kobangi eloko moko te musale eza ya yo vanda kimia de une semaine eleki babengi sibiso kendo na minute oyo moya konome moto eza te et il faut boleka na élection na bengi susu papa le bibole kan élection za bien eza victoire na yo na bani ko banga na za pe na mbongo na maboko te moninga na ngai na ndako atuninga François ndenge na mite moche mon cher awa na za na mbongo te ya koleka via ba élection wana te abi ko banga te na zo pe so mbongo ye moka ke a financer ba mbongo nyonso lobby er ya mbula na tongo avanga kolamuka
mwana ngo na zwi komo Frank abisi papa moni mbule beto ezambula mapamboli nayo ngana abisi yona na abisi abi papa nga moto na abisi okolonga lelo na bimbili mbana nga moko na kata lupango na bengi papa papa alobi pesa nga kombo na pesa e kombo alobi kendo zolonga tokena na vote to vote ba vote moto wana abimi na 14 voix ngana bimi na 127 voix alors esenga munene yango wana dango oyo babeki oyo na kana ngo na buka na ka lokolo oyo lokolo onyoso epanzana ka il faut bakatanga lokolo na motembo ko katanga lokolo a jenga na zabo e ko simba malamuti alors no mwana yaki awa na babeki nanga oyo yango na tika ki babeki nyoso na otambo nanga sa problème na ko besa distance ata la 20 km a part ça na zo tambo la likambo boke dati na miso nzambe pe na miso na biso ba o nyoso tutozo ya kota papa pa muti bande ko ngana yaka na mobai na ngana o esika mbasu na kata mpende mpende pola fomo na mafina katina mwindu si bazo fine tondi misuni kokwea avaba teki si fuma to malikoli kolo ngana zemi ya mwana huyo toke toke papa zo kumabakisa zo sala losambo zo sala losambo potane eko kaukai tobimi tato kenda ba vizo mabe banze pananga na lota bona kufi na lota bona boti mwana kufi na lota boy na esi mbai nanga na uti ko kunda mwana kate siko ba ndoto ezo uta wapi ya singa ze nga ke pass ma ko ta papa na ibisa papa tanga yeko ta papa papa ibise ezana ba demo bere ba zo landa yo lokola za ki suvia lokolo na yo ba bi lokola ba zuye te fu ba zwande ye fo bota na cesarene mwana na peso ki bita ozalate ye bisa mama ya Dena ya ki papa bisinga kozana kubanga te na yo kokoma mikola kubota papa bisinga kubanga te okominda yo mikolo na yo okubota na yo kubota mwana mobali na pesi na nzambe merci na une semaine nga bota ki na kokisika une semaine na jour moko mobali nga suba batieso mbasu mususu ya lokolo na zo sa malu la nga imbulo na zo pola pa mke fa sala kana nda kulanga kimya sa nini ekota nga soki na zi solution lokola mobali nanga solution bana nanga i nzambe na kotatola na kasa lingomba yango tino mwina leka kiliboso na yembi sikope na yeko tatola bande ko bozanga kate bozanga kate en tout cas biso nyoso bande kunangai Mamususu batiaka tembe. Mengai na bimaki na kisasa na mbule liki. Pa bana. Bana kenozo wa tretema. Me esimba kite. Bana bazana wopita na bango. Bakisi ofele na zaoko zwa. Menazala kina postate na diabete. Me simba kite. Na zunga wapa papa na yepsie. Ke pa pamuke. En tout cas, nganzu tizo deranje kak. Po na soki na lal na butu na tango na kolamuka, il faut na suba tameme 10 litres mobimba. Mais tango pa muka landila kingai, na iko mona kimia tilelo. Parfois na butu na koko suba mbala moko ou bien parfois tongo kak. Nyose sila yangwana botiaka tembete bino moko boya bomona bo vivre makambu zuko lekao. Bandeko, bawo ba yebinga, eza kuti olobate. Na okumisa nzambe ya profeti pamuke, na makambo ya salela ngai. Solo na telemi na tatu, na ningana tatu la me, motema nangezo nga akasi, mame na bilo lofo na tatu la. Makam profeti pamuke ya salela ngai, na zamu tunako kutana bino teba, oba yebinga ba yebi. Bitumbo nga na bunda ango, mutalonga ango kaka, profeti pamuke. Na yaki pesu na bituma o yanga mame sili, eko mokota na bana. Na zana mwa na nga ya mwa si jen fina akumone prensili ya pa zali awa. Na zala yi penda ke fo basa l'operasyon. Na zaki na mbongo, te mbongo ezate. Mwande na zako mwona mwa na sante na e, ezako simba lsute. Baki sa kalima chaki jour, mwa na zako mila. Awa mena tongo, awa mena pokwa. Na ya mkonsuska awe glif, Nena tobima mote mesimbi tenga bifona so na papa. Nena kuta na papa na solo ne ka o papa bi ko banga te lobi ya kana e. Don nena mwana ndenge mwana yaki. Nande mwana komi lelo. En tout cas, osaka na prophète pa mukete aza nzambi. Amela su kisa mundele te.
Oh, mwana mena tonga mena poko amela kate. Yango na yok tato la mone na nzambe ya profeti pa mke. Oh, ya zo sale ya kukamo mwana nga pe sante zonga. Yisou na sante boete. Alego tambo la biente. Yango na kumisi nzambe ya profeti pa mke. Mbote na biso. Bon, nga komo na ngayi Dimitri Senda. Au fait que Nayoka kaka que ezana prophète moko na bateke kuna bon na betango kara maintenant tango nayeki komo na grand frère na ngai ayeki kozwa mo perte na mutu nde bayeki na hôpital ba monye to mona na connaissance moko kuna yene mutu alobaki tozana prophète moko na bateke so boke nae azo solution vraiment de konangai ayeki awa Azwaki solution. Ayeki bien te, mais retourne avec Ozonga bien. Azape le Munganga, tant Azongi après avoir collé Kanaba, ba prière nae awa, Azwaki solution pe na hôpital, Azwaki ba guérison, ape sa kepe, poste nae na Moussala. Alors, ngai pe, tant na monaki, na mande kondimate, mais tant na monaki na bena keno ko assiste. Nae awa, na yoki, pe na moni, ba pe singaka premier jour, na sokolika maya pamba. Ezema iteba ta bilamba rouge non. Ezema imoroka wa pesinga isokola nde makamunyo soto landeli ekoleka bien. Naza informaticien na quartier 7 Njili na gota ngalia musalate, mais naza informaticien na quartier 7 Njili naza eka libanda wana. Alors ko za libanda me ba dossier kota ki lokola mwa muta l'état. Ba dossier kota ki réponse ezala kite. Au fait ton aye na sokoli premier jour. Nelegisi mikonayo ko sokola deuxième jour retour na kaka ba pesinga bureau e bureau no yango banda ko sala musano awa okomi na bureau personnel dans la minute on a komi informaticien secrétaire numéro 1 ya bureau personnel na hôpital général de référence d'Injil. Je vous remercie. Teveza radio te ngai te bikamwa nzambo ya ngazo sala nde na ebisoke numéro na nga téléphone ya ngwana ba fiché na écran na ebike soko bengi ngai er na nga ba benga kana pesa avema mutu mingi ke so lingo benga ngai ozwa ngai pona tongo na za na traitement ya bata maladi a partir 5h 6h 7h 8h 9h suka so bengi nga na ko yamba nga moko prophète pamuke na ko sosolisa yo ataoza na musika mais soki to komi a partir 9h 12h 17h 18h soko benga na katikati wana kozwa ngati pona zo yamba bato meso to komi 17h 22h ine soki e nini soko benga ngai yo moko kolanda ngai pe na ko sosolisa yo na mayi oyezo tungisa bomo ina yo mena bike bande ko bazo landa ngabola na mi chaine po yango nde makambo yango nde zo sala ke e pesa biso makasi koleka na bike bande ko na ngai Où est-ce que maladi? Kobomba maladi nanda kute. Prophète pa mukaza wana batinda pe batinda ipona kobikisa mposo moyindo pe mokili mobimba. Oba bengi mvuluzi kimbongila. Mopepe kote uta kape okenda reyebani che. C'est-à-dire que soza na pasi kobomba pasi note maladi liboma yakana yango. Oza na problème a musala onga na buta kati na bala kati balati so masque de vie so ngai makambo simba kati. Prophète pa mke abengi so yaka Oya ko vivre bika masolo soki bakosa kio awa ne vérité pe bonzambe ezali babengi awa kilongo tia uchetembe omoni yango yaka o vivre bika masolo kozala de cité soki bakosa kio awa ne bosolo ezali ne sikao merci na pesi bande ko nyoso balandi mbote nzamba pambola mutu nyoso nzamba bakisela bino ebele bolandaka mingi chaine oyo bakonza chaine pe batu nyoso bazolanda biso na tombeli bino chance pe na tombeli bino nzambe apambola mutu nyoso apesa esengo na mutu nyoso merci botikala na kimia